Ngaye Butaken Omeki Gloria Sixezate Omeki Anzolozolo Sixezate Olobite Nakene na Grace Mbisi. Aïe aïe aïe. Bazwe ba place wera betela te pour partout aux la plein. Pour degré base la wera na jackpot na Afrique du Sud. Eza ndenga ba blague te. Da wera ko buka mboka na ndenga blague te. OK. Et le kanango bien. Voilà. Tout suite na biso na yo ken. Merci pour la visite. Ken Piana. Merci ya pour la visite. Merci. Wana posokole ka penel. Wana posokole ka Karim Mokonzi. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ken Piana yotilelo ozolinga omeka toujours musapi na monde mokonzi. Tala Ken Piana ozomona ndenge nini olobike te Karine Mokonzi akozaka na puissance wana te. Bien sûr oyebi Karine aza puissant molobi te na meka Grace Mbisi. Grace Mbisi alongola akwesa na ba papa robot ayamba soki bato ndenge na ndenge ba musicien. Grace Mbisi la sexy na kota bana ye turoyo en tout cas na koyebana. Bon koyebana oyebani na kosala impact na koningisa poto. Ken Piana toza na monde mokonzi na lobi te tozalaka na époque mokonzi. Époque mokonzi te toza na monde mokonzi ya Karine Mokonzi la baronne oyo afula yo na Congo, oyo olula makolo na ye mokoka opusa na ta pembeni osimbango te, oyo oganga na mokili mobimba la baronne azala makolo mabe X nini na la baronne ye moko etikalaki moke akroire nango makambo yo lobaka. Yango naza komona la baronne na libanda na ba mini jipite azolakisa mpe makolo te. Bon na kati ya chambre namona ye na coupe me namona ye na nzela te. Sikoyo mpe namonaki te me si namona makolo ne na nzela na anzolozolo bazosala gag. Alors lelo oyo la baronne asentira poto mobimba tomona bien sûr toyebaki na biso la baronne aka na makolo kitoko X oyo elangwisaka mibali. Alors yo bima ofulama otia manike wana bino nyonso kaka na la baronne bofulama boyebani bokomi ba o bokomi. Sikoyo awawa oye poto okutani na ye te olobi tika awa ya poto mikili ansolozolo azali en tout cas aza na gaz na gaz. Oui maza na gaz ya kokitisa o na Congo na impact te sans impact. Olobi te na meka banzela mosusu
omeki sans impact suka nango olobi okuta na Grace Mbisi la sexy d'après okanisi nini siko tango okita oningisi mokili Ken Piana okoningisa rien ozoningisa rien yo moko ozolanda neti te nalobi na yo ya tala kaka ya Bibi Kapinga po soki Bibi Kapinga ayaki te na poto yo ninga koloba boye boningai bovanda analyse yo Valdi Tambwe Mbutali Kazu boinvite pe manike boningai boloba même soki nakutanaki na Karine eninga kosala rien nani sakutana na Karine auti Congo asali impact oninga koloba bongo mais sikoyo mwa oloba eza te mwa oloba eza te po Bibi Kapinga aza wana plafond la baronne Karine Mokonzi la baronne oyo papa Robwa ya na Mondi Mokonzi infiltré atikala yo monango eloko kosakala tala eza jeté kokota na Mondi Mokonzi tikali eleki mobali akeki sangani babwakeli eliputa otikali penza na kembo alors yo Ken Piana mituna yo moko pourquoi bayambi yo na Grace Mbisi mituna yo moko po tango olongwaki Congo oyaki oyebaki na Grace Mbisi bokutana te na ansolosolo otiaki yango deja na programme nakanisa bosololaki maintenant Grace Mbisi non mais bokutani pourquoi ata nalobi na nga te ata yo bombi réponse Grace Mbisi abombi réponse bato kaka o batali bino na bafana na yo bango tu bayebi tina nini bokutani pona la baronne soka yambi yo pona la baronne soki okutana na ye pona la baronne siko olingi otala impact kosala nga papa Robo nazoloba nazo répéter okosala rien comme impact leketu mwana 2 fois 0 Kisinjora amoni bambuma 0 ye asali impact koleka leketu na yo Kisinjora oui mais plafond Bibi Kapinga kutana na la baronne oyeba kutana na la baronne osala impact Ken Piana oza na chance okutana na la baronne na Congo oza na chance la baronne afula yo po soki osalaki site na mokola lelo oyo ozalaki nona na télévision oyaki tu sikoyo nayebi te soki olinga kozala wapi nayebi te soki tolinga toyeba yo ozalaka nayebi pe te soki prophète alinga komona yo apia ojip naza sir olinga kozala kaka na vélo ou bien moto et occasion Ken Piana mwana semi mwana nsemi na kati ya Bruxelles atamboli mpe na tram bato batie ekate bakipe ete ngai bon nga na kolakisa ngai nga na komata na train na kamera bazofilime nga omona ndenge na kosala impact koleka yo ayaya
Ken Piana Grace Mbisi ya kolinga kabola pe succès na ote po Grace Mbisi ye a vivraka na mopepe nkolo maintenant mopepe ya Karine ye moko ayebi yango bien soki azoresiste comme Grace Mbisi soki azokutana na bale king Fally Ipupa ayebi yango bien complet incomplété eza te mpo bayeba na kala non c'est vrai Grace Mbisi na kala akutana na bamusicien mpo na Congo mikili na ye moko ndenge aza kolongola c'est vrai nakowangana te nazala fana na ye tout le temps na infiltra kutu na monde mokonzi me natikala elengi papa robo asalaki erreur te ntango mpe nalelaki Grace Mbisi nasalaki erreur te kolongola wana eza kobomanga surtout soki asopi champagne ebomi ngai akiti na odi tete ebomi ngai mais bon la vie c'est la vie nakoexplike yango te tozonga na yo mwana nsemi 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 ah Ken Piana yo na kati ya mikili ozalaka ta na bana quartier te ah ata ya bakongolais so oza na bango te ya batanzanien oza na bango te yo zwa kemba Ken ya camarade ya mama na yo ya motema monsieur Ken azalaki tanzanien azongani na Tanzanie mokutana ata na bapire te ngai soki na Belgique nakutanaka na bapire ya bakongolais ya babrazavillois ya bana ponton nakutanaka na oyo Angola nakutanaka na bapire na ya Rwanda barwandaise nakutanaka na bon Tanzania nakutanaka na bango en Autriche me yo kuna ata pire moko oza na ye te Ken Piana yo ozaka na Angel Magiswaidi Magizembe na Kokwa Rafa bon limbisanga Ken Piana me wana eza Belgique okomaki na Belgique namoni yo na bato ya quartier na bino te na bato bayebi yo ah Ken Piana quelle honte un Congolais na kati ya Belgique mboka o Congolais azali deuxième première na bato mwindo après Belge Mundibu Congolais mais yo ah Ken Piana te yo ndenge oza wana même bafani na yo ozalaka na bafani te nzoka bafani yango kutu bazalaka na bango kaka bachinois ntango la baron azoloba boza na bafani te premièrement bino moko boza bafani numéro 1 ya Karine kata lai Ken Piana yo penza na kata net oza fani na nani tiana yo moko Ken Piana tiana yo moko komilongola te zwa penza otie Ken otie ba Grace Mbisi otie ba Banyamulenge Gloria Olangi tia bango nyonso ozwi mpe na yo otie okotisi Ken Piana ozali ya fan ya nani ya Karine bokili yango ezali penza elengi mwana semi mwana semi mwana semi mwana semi mwana semi mwana semi
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko le kati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko le kati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko le kati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.